Bo s'abonner ebele na chaîne oyo soki boza na besoin ba information ya ba artiste nyonso ya ba pasteur ya ba prophète ya batu na nzambe nyonso tout référence kokende esika mosusu te eza kaka na Tolo na se TV. Nayebi kopambola lisusu chaine oyo tolo na se ekende liboso chaine oyo en tout cas Nzambe ayeba na ko soutenir batu oyo bazwaki ba moyens na bango pona ko bimisa pour que chaine ekende liboso esika mama Kalambay azwami vraiment azala beni. Maman Anna Kalambay mwasi ya mokonzi mes respects nkolo amona yo a visite yo asala yo makambo ya kokamwa bolamu eza makasi na vie na yo bolamu ya makasi eza na vie na yo dans deux mois ezoya liboso nzambe azo visite yo makasi naomona ba porte ya minene ezofongama liboso na yo naomona likambo bato moko ozosangana na bango ose retrouve osangani na bato moko boye bato wana baotia mbongo en jeu et dans deux mois omona eloko ekomelo mama Ana Kalambayi napesi yo mbote makasi. Mona mukolo sheno e Yesu e ke tudi kwa kumvimbe o Yesu e olobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés je vous donnerai du repos Seigneur cette femme s'est convertie atiki nyonso aboyi nyonso aye epai na yo Nkolo natie tolo na ngai na se na mokwa na lelo nalobi na yo Nzambe opese oyo alingi pesa ye bosenga motema na ye salela ye bosenga motema na ye pe continue kosala kati na ye afin que oyo nionso Nzambe bayebi yo te bayeba yo na nzela na ye na kombo na Yesu Masiya nde nabondeli bo toi qui vis et règne pour les siècles des siècles nous disons amen. Toyebi ke pasteur osalaka sport, oui, osala juju kiti, oui, mais faut toluka ke juju wana kati ya tokuta yango te, parce que ekola sa nini alongola yo déjà. Il ne fait plus parce que Dieu le prie. Baoluka Enoch esika azalaki baokute te. Toluka karate tokuta karate te. Mais comment mi karate ti l'église? Parce que ba vieux mingi oyo babimi déjà bamesani na Nzambe. Bakomisi Nzambe nde koko na bango bazwi makala baobende suki ya pembe. Frère wana bazo combattre église sans ayeba parce que un na kata media wana ba musulman bazolanda ye, ba bouddhiste bazolanda ye, ba païen bazolanda ye, ba thé bazolanda ye, azolona incrédulité na kata mitema batu. En tout cas, merci, merci, cher abonné na biso nyonso balingaka biso na kati ya notre chaîne na biso ezali Tolo na se TV ya mama na biso Anna Kalambay mwasa pa Carlos Kalambay kaka tolobaka musala eza eza ezo eza ko obliger biso toya na kati ya information. So bomoni votre humble le prophète Samuel Eric na kati ya ya plateau c'est que ya na nouvelle moko to na message moko ya makasi oyo kola tindi ke toleka lisusu na kati ya etando na biso oyo tolingaka mingi na kati ya Tolo na se TV oyo toloba ke je crois ti ba 2021 na Montréal je crois déjà tozo longwa tokozala kaka toujours na ba YouTube oyo mais toya pe na TNT po bato nyonso bamolela koloba ah papa bemiso bosala malamu kaka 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 YouTube YouTube te toyokani déjà na Montréal na notre boss je crois 2021 déjà peut-être bokomona moko asigne mwa mike mike na Tolo na se TV na kati ya na TNT mais merci na baoyo nyonso baza kosabonner na moni mpe na bato baza mpena kosabonner encore mais elongi na oyamba bokosabonner lisusu bokosabonner lisusu parce que ya ba message eza mpe mo ebele oyo tokosola ne lelo de long ya large par rapport ya évolution d'abord ya musique chrétienne. Musique chrétienne eki wapi? C'est un musicien bayebi ye na monde ya musique, asali ba dio presque ebele, asali ba dio pa mama Sanju, mama Esther Malela ke na osalue ye. En tout cas ayembi yembi ye mo pe aza na album na ye, album yango nalinga makasi eza likambo ya 5 tunique betami betami na je crois les témoignages que je suis en train de dire, il y a témoignage où il s'est passé na misu nanga ba betanga les soloté. Je crois ezalaki année passée le 20 décembre, il y a date mo historique oyo ekoki manga te. Toyaki na po chaque instant ça ka Judas Ministrus. Toyaki wana pona ko accompagner na musala ngo et ba soda ba ki pona koya kokanga ye pona likambo ezali la fausseté. Et créaki vraiment il fallait créer. Donc date wana na mutu na nga ekolonga te parce que événement na mona ngo la miso. Deuxième chose, bato bazali comme ba camarades ba amis oyo balingaki ye totika mona bango ata moko te na prison Makala. Mais Dieu grâce, tondo ko fortifier na ba Facebook okomi ke Nzambe akobimisa yo eza pe retraite bona bo et Dieu a fait que lelo abimi. Et ala ba message tango akotaki ya ba biloko Nzambe alobelaki na prison. Nga na yebisaki bien ke okoti retraite. Nzambe apesa message effectivement, Nzambe apesa ba message. Donc tant na oloba boye, je suis avec un homme de Dieu, l'évangéliste na kombo ya David Mpongo. Oyo nalingaka mingi, toza ne ensemble awawa. Shalom l'homme de Dieu. Shalom papa na ngai, nasepeli vraiment ndenge oyambi ngai lelo. Nalulaka émission naleka mais lokola asali ngolu naza lelo na émission. Okay, merci beaucoup Alula mingi eh, c'est un ami, c'est un collègue donc tofandi tokoli mosala ngo Nzambe toboti bana pe molimo bana pe molimo lelo Fabrice Bilele le prophète lelo aza na kati ya États-Unis alandaka nga mwa mingi mon fils que j'aime beaucoup donc okoboya te ba tata za tata eh. Tata tata wana okoboya te ba fiston bokoboya te je suis votre père napesi Claude Apandu napesi Guy Bijou de Bambongo napesi yo mbote ebele nabosani te David Josué Joyce oza na wabiki ah, papa bwaki biso te nabwaki bino l'homme de Dieu boni santé santé kitoko surtout ngolu ya Nzambe ezalaka likolo surtout ngolu ya Nzambe eza likolo tolukaki mwa moye tolukana tofanda na yo na kati ya plateau tosola na yo de long et à large mpo baomesana na yo souvent s'il y a baomesana na yo même tosala émission moko je crois na Montréal tobongisa émission moko tobenga yango sur le plateau d'adoration bon eza émission toya nango obeta live makambo nyonso mpo explike biso banzembo eza na kati wana bacontenu banzembo wana na baverset biblique na clé mpo lelo pourquoi bamusicien ebele bakoma koyemba mais baza kose référé na baverset biblique te pourquoi bon chacun na vie na ye azwaka révélation na marque na ye bon toa mpe na bakopi kola uh, mingi na kinshasa awa bakoma bayembi bamisusu bazalaki bacentre ba na église esali ke bamikomisi bamusicien babimi libanda ya église eya mosusu azwa appel asukaka na église asuka na église donc soki asuki na église nzambe akobeni ye na église mais ya na bato mosusu nzambe abenga bango basuka na église te babima libanda ya 4 mille donc hmm, yango omona bamessage ya différent omona mosusu azwiki akangisi nzembe nabenga ngo bibamba bamba eh, abambi yo koto yesu aza ngolu abambi yo koto yesu aza ngolu bon na na verité mona oexplike yango eza mwa mpasi mpo bandima ngai bato babebisi biso maladi oyo mingi mingi eza dans l'éternel eh, ezalaki kaka yesu nani oyo eh, aza ngolu e yesu nani oyo mai to tobandaka na baya rino vumbi bajoel mbumba bata wana nyonso wana sati centre ntango azoyemba nzembo aoyemba ma osexprime ocomprendre ke oyo eza inspiration soit oyo eza kopikola mais l'autre toyeba yango te parce que ekomi kaka yesu aza yesu nani oyo ah aza ngolu e yesu nani oyo ah aza ngolu bon toyeba te touti wapi mpe tokende wapi oyoki batexte banzembo bazoyemba mpena bon bosikize nga na batexte eza ni mutakala elati bilamba te elati bilamba te toyebi te soki epesa vie boye epesa vie te bon bible lobi oyo soki bazalaki pousse na saint esprit bato balobaki mpona part na ye soki nzembo mpe eza pousse na saint esprit te seke sauve te Ok, merci beaucoup. Hein. Wana to directement tolobi bato ebele. Sortie officielle il y a maman na biso Immaculée Omadji na kati ya France. En tout cas, album moko kitoko ya propre ya bien. Je crois bomona ki le noble français aleka déjà. Ye mko babeki kaka journaliste et prophète moto na Nzambe. Eh, donc bolandaki le 3 oyo octobre moto azanga te na sortie officielle na ye. Tozala wana ekosala biso bien makasi mama Immaculée Omadji ya yo yango wana Nzambe pena apambola qui est David Kapongo David Kapombo mwana ya papa André Kapombo ici akufa déjà paix à son âme maman Madeleine Mandeni Bweto David Kapombo aza papa ya bana naza na bana na ndako na pe na bana ebele libanda surtout nzambe asali ngolu nakomi kokoma lelo ekole ah, bakomi mpe kokopie ngai ah, ofanda na ndako tasi abi ah, nayokaki ndenge ozoyemba azoyemba lokola yo ezalaki mais ezalaki ngai te na comprendre ke nakomi kokoma ekole David aza papa ya bana ebele nakosite te nombre ya bana nanga na ndako mais aza papa ya bana ebele merci beaucoup aza papa bana ebele obaki oza na message nali message wana otala camera ntango okotaki prison mpo akotaki deja prison autaki kobima deja kala il y a des messages que l'éternel t'a donné oyo apesaki yo par rapport église ya congo par rapport ya monde entier message yango okolo apesaki yo ntango okotaki d'abord eloni esalaki mpo okota na prison bon soki nzambe abengi mutu na ye bon satana apatisaka miso atiaka misu malgré nzambe apermetaka biloko mosusu ekomela bana na ye yo okanisa yango ndenge eza punition mais eza punition te eza ekole oyo nzambe aolekisa yo uh, joseph soki akotaki na prison te prophétie ya abraham elingi asacompli te uh, donc nzambe soki alekisi yo na banzela na ye te naa na nzembo na ye mba nalobi abi uh, banzela mosusu olekisaka ngai soki ngai mona ngai nandima te ngai nandima te esalaki ke ndeko locataire moko asalaki ke balobaki ka viol. Bon, ekomelaka kaka bato oyo mingi bazalaka likolo. Ka viol, na violaki, mais na ka wana na violaki, ezalaki difficile nabima so ezalaki vrai. Mais Nzambe asali ngolu, asali ke na bisali 3 mois na prison. Na libanda namoni loboko ya Nzambe na prison. Nde tobaka corbeau, namoni corbeau. Nzambe autilize na mindele, Nzambe autilize na ba parti politique, Nzambe autilize na ba avocat, bato natielaki confiance na likanisaki bango nde bakosunga na tanga pasi, bayaki te. Nzambe il fallait permettre comme ndenge wana po epesa nga leçon, epesa nga message na koyebisa bato lobi. Soki Jacob asebukani te akokoma jamais école lobi ayebisa bato ke nabundaka na Nzambe na longi. C'est qu'il faut asebukana po akoma na histoire lobi. Et bato nyonso Nzambe abenga tombola bango bana asebukana. As nanga obukana bukana elenga na prison. Na début Jacob abunda na ange akanisaka abunda na ennemi, mais petit à petit on comprendre que moto na abunda na ennemi te a Nzambe. Na début na kanisa ezalaki punition, mais petit à petit na comprendre que Nzambe na bombaki nga po apesa ngelo mo message awa. Yango na message wana nango ya oyebisa église. Donc bientôt qui s'azonga. Il faut église se préparer. Église il faut se préparer parce que nakutaki na église na biso ya Congo malade eza makasi. Na otolo belo mona Facebook na baki église ya Congo ezui en coronavirus. Du coronavirus, bon, malheureusement, antidote ya te. Nini antidote eza te, mais tozonga na nzela parce que Bible ezoloba na Luc 21, tant bokomona figue abando zongisa ba feuille na ye, toyebaka tokomi na été. Bible elobi ndenge wana. Et figue déjà soki totali Hero News, totali histoire, omona ke Israël ebandi déjà 10 tribus ezalaki libanda. Ebandi ozonga parce que etikilaki 2 tribus na kati ya Israël, etiki tribu ya Benjamin na tribu ya Juda. Et 10 bazalaki libanda déjà soki olandi bandi ozonga. Parce que biso na Congo église ezo rêver. Et mona ba événement ezosala te. C'est pour cela la Bible dit quand vous verrez l'abomination, la désolation. Bible, d'abord un, Bible elobi quand vous verrez. Sotali Genèse 31, Bible lobi Jacob amonaki ke ayoki ba mauvais propos ya bana ya là-bas contre ye. La deuxième chose amoni face à là-bas et changé. Bible a deux verbes, verbe entendre na verbe avoir. Et premier verbe amyokaki verbe entendre ayoki bana là-bas bazo ba mabe et deuxième verbe amoni. Et sokotali bien, tomoni déjà face à terre comme changé. Deuxième, tozoyoka déjà ba mauvais propos ya monde ya satanisme. Ozo se préparer pour l'église. Na période toto leka o ata corona o. Bible lobi o tout ça révélé ya condamné. Ba préparation nyonso diable a préparé pour l'église. Ba confiner église. Ezaki na makambo te ba confiner ba société, ezaki problème église. On a besoin de diminuer nombre de bateaux pour à contrôler le monde. Et pour que à contrôler le monde, il que époux a ça la retour pour nous récupérer épouse. On a besoin de séduire épouse. Parce que époux a ça la retour pour épouse, ce qu'on séduire épouse moi époux a ça la retour exact. C'est pour ça azo créer ba magouille nyonso de peur que épouse a ça la séduire. Aye na système ya coronavirus parce que corona ou bien sida eza virus eza traité par mutu na sali yango. Sida ya punition Nzambe te. Ya punition Nzambe te. Ya bato nde basalaki yango de peur que ba diminuer nombre ya bato po ba contrôler monde. Tant ba contrôler monde bazana facilité ya ko séduire épouse et pour tant komona que épouse aza séduit moi ça la retour eza te. Parce que biso église à Congo il fallait to veiller parce que ça to veiller parce que biso te to bingonga te. Mais to ko veiller te to se distraire na biloko mikie mon pasteur akena politique. Akesa na politique. Nzoka politique ngana to yebi ke politique de mensonge. Le père de mensonge c'est diable. So koti na parti politique, mais comme politicien jamais so koti na parti politique te. Aucun parti politique moko parti on est obligé ko exiger botambo na système moko bo. Ce qui système ngo zo senga ke ezo correspondre to bezo collaborer bien te na vie église. Yebisa pasteur osali. Hein? Yebisa. Pasteur osali. Terrible hein? Ah, ya, ya. Terrible. OK. Est-ce que un homme de Dieu obili kamba politique awa mais na kati ya Bible Néhémie atelemi, Néhémie pasali politique, David asali pe politique, mais lorsque yo bani déjà malamo que est-ce que message okola pesa to na prison eza yango ya kotemela ba homme de Dieu bakoti na politique? Mingi mingi pe osu wana. D'abord ancienne alliance et c'est le cas déjà Hébreu 1. Non, Hébreu 7 8. Ah ben ceux qui première alliance ezala qui sans défaut. Ben nga ba remplacer ngo jamais na deuxième alliance. Tant que ba Néhémie, ba na alliance ni. Na première alliance. C'est pour cela Moïse va déposer na première bord. Hein? Tant batiki be batiki na premier bord. Mais tant Christ a bien alors dans l'autre bord, non? C'est que l'ancienne alliance faut totika yango. D'abord so zongi na ancienne alliance, d'abord tant ba comme ba ba, ba politicien, non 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 bon. La voix du peuple, la voix de Dieu. Bato baka na ba répondre ngai. Babi tant peuple asalaki choix ya Esau, ya Saul. Nzambe aregretaki non? Mais le jour Nzambe akosala choix David, est-ce Nzambe aregretaki? Non. D'abord baka toute autorité vient de Dieu. Et ça selon abiso élection abiso te. Tokendaki na na to voter mutu non, toute autorité vient de Dieu. Et ça o wana te parce que Nzambe andosala élection ye moko atindi prophète na yaki a oindre Saul, a oindre David comme roi. Et ça peuple te salaki élection wana. Nzambe ye moko tasalaki élection. Donc mutu aka contester yango te. Parce que oyo ya biso oyo eza te Nzambe nde osala élection, mais eza bato nde baopona bato, mais ezokota na kati ya volonté permissive ya Nzambe. Parce que tout est déjà prédestiné na kati ya avant fondation du monde. Comprendre? Tant que pasteur ake politique d'abord, ana ba ambition na ye. Tant que sabana na ye, faut tonga ndaku, asoma mapango, asoma mituka. Première ambition liboso takenda politique ya mbongo, surtout mimi na Congo. Et sujet peuple te. Preuve ane ko mona ngo. Bolimbisa ngai bon, aza baza papa na kotanga te, kombo na ete me boyebi papa akendaki na kata ya assemblée kuna, a défendre nini pour l'église? Rien. Vous allez combien? Moko ba benga azaki président auto bon souci neza pour tikala évêque soki nini avis azalaki pe azalaka batika parmi ba baza bien malaki batiki mapanga ba ça. Bato ba piquer ba kisa ba gombe tant musa koti. Akendaka pe na assemblée non? Papa na biso ya église oza na nini soki yolo soki yolo yolo. Na tanga kombo te, ba église ebela yolo. Mais boyebi azalaki pe na assemblée, des fois d'église ani. Bon, nzama pambola avec Ejiba mapia parce que défendre homosexualité. Abunda eloko ne simba te. Mais mingi mingi ba okenda ba ambition na bango. Mais soko tali appel ya ba serviteur oyo bazalaki avant l'Ancien Testament, ba ki na ba ambition na bango te. David azalaka berger na zamba. Ya luka ata koma roi, mais nzamba luka enda koma roi. Bon, na posé question. Pasteur ake politique, est-ce que nzamba luka koma la politicien? Mais na luka politique. La première chose akenda luka parti politique akota. Ndelo batie candidature atie na nini ba voter. Mais apôtre Paul alobi ke naza kati na bango na oluka na influencer bango baya vers biso yango abike so na place ba pagano sala na kwa mopagano mais na objectif moko yango ba pe bazo kende bakota na politique pour que bakumisa bango pe ba chrétien lisumu te kosala politique ya lisumu te. Eza bongo te. Apôtre Paul ozunga système nini. D'abord kozala conseiller politicien na d'accord. Kozala pasteur ya politicien na d'accord. Mais pasteur kozala politicien na d'accord te. Apôtre Paul tanga akotaki na kati na bango akomaki païen te. Alingaki amisala na bango kola za na bango. Mais yango wana pe bango bazosala yango. Eh, bango bakomi ba politicien, ba kete ba te ba politicien, mais bango nde bakomi ba politicien. Landa langa apôtre Paul. Tanga akendaka abi a vivre na ba païen, mais akomi païen te, faut autant bien. Akendaki nde a vivre na bango, mais akomi païen te. C'est-à-dire que vivre na bango mais kokoma député te. Oui, ozala pour na conseil, kopesa conseil. Tant que mon député alinga te, okoza père na ye, okoza conseil, okopesa conseil zonga na nzela. Mais tant que yo moko koti na parti politique na bona obi boye, chaque parti ena ba ambition nango. Lelo parti ba bunda na parti oyo. Boye sengi to so makila ya parti wana kuna. Yo za politicien na kata parti wana osani. Ba répondre ngai. Pourtant makila na se erosopana ya biblique. Bon, na parti on essaye que faut batinda yo que no na télévision mais ba vérité ko loba faut buka lokuta. Nga na tala zoom sur télévision masasi ebeta maza pembe na Kansas. Masasi ebeta pembe na Kansas bon soit disant ba Rwandais ba kotaki ba menesa Kansas. Mais makambo oyo lekaki se passe nga nazalaki na monaki. Mais au politicien alekaki na télévision a expliquer expliquer lokuta. Bon, si azalaki pasteur nde batindi ya loba ndenge wana. Soki alobi a dévier oyo batindi na parti, ba benga yango haute trahison na parti politique. Haute trahison. En tout cas, Lelo, tu as cours, hein? Donc c'est un professeur, c'est un cours. Le roi qui prison, c'est un cours par rapport à ça. En tout cas, message, si tu continues comme un message nini au colo. Na caméra est à la peine Aloba yango pendant moins 6 à 7 minutes. Tango kota na prison, message ni au tata peso polo bana monde la tika na RDCT. Message aux années. Ba pasteur to tika ce qui est partiel. Tango parfait à se présenter, aux acquis partiel faut ça nini. Ekende église de réveil, tozalaki na maladi ya yaka pesa, yaka zwa, yamba kweya, akwei ndumba, alamuki ndumba. Mais si le message oyo eza parfait koti na kati ya mutu, mutu wana oyamba Yesu, abongoli motema. Totika biloko moko ya mikie mikie mikie, bamate artificiel, hein? Ezosunga te, ezosunga te, bato babongola mitema te. C'est pour cela bino bapasteur to bateyaka bino Yesu ya avant na oyo bino boteya Yesu ya lelo oyo, omona nombre ya bato babongoli mitema ezalaki augmenté na temps wana. Mais lelo oyo, nombre bandimi eza ebele, mais nombre ya bato babongoli mitema bamuke na église, bamuke, hein? Seru wana, pasteur so azoteya mondima olela, parce que mate ezotouche, ezoteya mondima. Lelo ekomi kaka: "Papa, sakola biso, papa, olobi nini?" Surtout eloko ebomaka pasteur ya biloko mibale: micro na papa teya. Oui, ndomoni pasteur adévié na message universel oyo batindaka biso: "Bokende bosala bango badisciple na ngai." Mais lelo tosala bango badisciple te, mais tosala bango bariches. Mais est ce que mission kisi atindaki biso tosala bango bariches? Non, la première chose, tosala bango badisciple, hein? Donc toteya message ya repentance. Lelo église ya Congo, tokomi na difficulté, voire même ya koidentifier ke oyo aza moklisto, aza moklisto te. Omona lelo pasteur, bon, balimbisanga, pasteur upa na kati église, surtout système badongi ekoti na kati église. Message mateya oyo euti wapi? Bateyaka biso boye te. Biso teyaka biso boye te. Biso ateyaka biso na elateli, na elobeli. Comprendre, ntango okuti koyebi, ata bayebi biso te, kasambelaka, moni façon na kolata, omoni façon na zoloba, obiki moto asambelaka yo. Mais lelo omona frère, bolimbisa nga, bafrère bakalingaka suki, akalingaka suki, pasteur akalingi suki, pasteur alati patana dongi. Mateya nazwi longo wapi? Soki azongaki na message fraîche oyo parfait, akolata biloko wana te, parce que message yango moko ekobuka ye. C'est pour cela omoni na temple ya ancienne alliance, batiaka miroir. Avant sacrificateur akota na temple, il faut miroir amitala. Apôtre Paul azoba bino: "Nazalaki mwana moke, na ndalo bakoka mwana moke, mais ntango nakoli, sa nini? Sa langage, il faut échanger." Ko bakolaka quand bakola, ntango moto ayambi Yesu, Yesu akoti na vie na ye, compteur ekomi ya zéro. Les choses anciennes sont passées, tout est devenu nouvelle. Mais tozonga na église ya Congo, tozonga na église ya Congo, ondiyema biloko ngo akala ngo ntina bapasteur kutu eza nano pasteur aobunda. Mais nini esauti obelika mo na Sonic na Kizami na abango babeta ye pa génération Sonic afuta à cause ya kokabola 130 000 $. Oui, Denis Lesi, prophète Denis Sobaingo, parce que évangile Kizami alobaki yango mpona kodiminuer prophète Denis. Mais Denis ye moko aobi ok, vi atombolaki petit na ye, maningani abeta petit na ye. Parce que biloko wana, omona Enoch, à l'âge de 65 ans, azenda Methuselah, mais il marchait avec Dieu pendant 300 ans, il ne fut plus parce que Dieu le prit. Mais comment toluka oyo tokuta, toluka okatiere, tokuti okatiere? Toyebi ke pasteur osalaka sport, oui, osala jujuki, oui, mais faut tolukaka juju wana kati ya tokuta yango te, parce que ekola sa nini? Alongola yo déjà, il ne fut plus parce que Dieu le prit. Baoluka Enoch esika azalaki, baokute te. Toluka okarate, tokuta okarate te. Mais comment mikarate tina église, hein? Hein? Merci beaucoup. Nayebi te, question fona tuna yo. Bible elobi, ntango Nkolo aye, akuti bato baya kosakana na kati ya temple, anikaki bato bafilme na kati ya temple. Mais soki moto wana azosakana, eza temple ya Nkolo, fo konika ye. Temple nini baoloba? Mais Bible elobi: "Votre corps, c'est temple du Saint Esprit." Yesu atravaki na ancienne alliance te. Yesu atravaki na ancienne alliance, akutaki temple ya Moïse, ya nani, ya Salomo. Atravaki na ancienne alliance, mais après kisa créé temple nini atikaki? Eza temple comme corps. Et vous ne savez pas que votre corps est le temple du Saint Esprit? Mais totika ye temple akobeta na kati ya motema na nga te, hein? Parce que Christ a travaillé dans ancienne alliance. Nouveau Testament ebanda quand le Saint Esprit ekita nde Nouveau Testament ebandi wana, hein? So bitumba oyo alingi abeta moto wana, obeta ya temple ya Salomo, obe temple ya Christ. En tout cas, waouh, quelle sagesse, en tout cas, ça fait du bien, en tout cas, ça dit bien makasi. Namo le noble français, mon makolo boy. En tout cas, ça fait du bien. Et ça t'aime bien. Est-ce que le côté la caméra, na mboko Congo, tokoza ba homme de Dieu ba crédible bazali? Oko citelenga te ba 10. Nazala sincère, majorité oyo batombwami wana crédible baza te. Eya na bajeune moko boye baa na se, Nzambe aosuscite bango kala mingi te, bakoya kozongisa lisusu nkembo oyo église ya Congo eperdaki. Parce que ba vieux mingi oyo babimi déjà bamesani na Nzambe. Bakomisi Nzambe nde koko na bango bazwi makala baobende suki ya pembe. Nzambe akoko te oyo babendaka suki ya pembe. C'est pour cela le jour bakokite koteya Nzambe lokola mutu nde bakobanga Nzambe. Parce que bateyaka Nzambe na loboko, mais ya loboko kwa biso te. Bateyaka Nzambe a image, nga na image ya Nzambe te. Nayebi ke na scandaliser bato. Parmi ba jeunes wana, papa Carlos ozali, mama Anna Kalamba ozali, mama Immaculée Omadji ozali. Parmi bato bazoya wana. Obiki ba vieux mingi oyo baza lelo batombwami, Nzambe aza suna bango te. Tu peux démontrer nous ba signe ozotalisaka Nzambe aza suna bango te. D'abord, 1 Acte 2, 17, qui dit ti, abi, vos jeunes gens auront des visions, vos vieillards auront des songes. Songes, bazo yango soko lali pongi. Donc, ba vieux ba kendo lala pongi parce que ba vieillard faut ba lala pongi. Ba jeune ba kozwa vision, vision bazo yango na sa pongi te, bazo yango na kotama na vision. Ba na ndoto wana ba jeune ba na énergie ya kopesa révélation. Apôtre Paul a même na 1 Corinthiens 14 6, abi abi, évangile faut ça ça quatre parties. Na quatre parties oyo abi so na bino na langa quoi c'est 1 na révélation, 2 na connaissance, 3 na prophétie, 4 na doctrine. Et loko esala bato mosusu bakota lifelo ba vie wana mingi mingi ba bafouer doctrine. Waouh, ba bafouer doctrine. Il faut 4 pattes. Donc ça dit 4 femmes à Jacob. Okobandela biso yango encore une fois. 4 pattes, il faut parole les apprécier. 1 na révélation, 2 na connaissance, 3 na prophétie, 4 na doctrine. Pourquoi jamais on peut sa révélation parole de ce qu'on a connaissance sa parole en a. Mais il y a de vieux ba na connaissance sa parole mais ba bouger doctrine ba bloquer yango. Ba yebi vérité mais ba kangi vérité pour na intérêt personnel na bango. Ba yebi makambo to sala ya bêtise. Ba yebi, ba yebi. So na poser question mon abi, nini héritage nini ba otikela na génération zo na sima. Sauf que Nzambe moko azo s'occuper na génération wana. Et à part ba pe, ba, ba, ba fils ya prophète o ba, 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 fléchir genou. Ezalaki na ba fils ya Isakar o banda ko pesa bango lipa ba boya koloba. Ba fils ya calamité ba koloba. Likama. Lipa, banda kolia lipa. Banda kolia lipa. Elia alinga s'orgueillir, abi abi na tikali ka nga moko. Nzambe abisi te mikitisa. Oyo moko te. Il y a encore des gens qui fléchissent, c'est nous te. Et à bango moko tende bazaki na Nzambe. Il y a encore génération moko na se. Non ba fléchir te. Parce que ba vieux na majorité belé ba ki kabal juif. Nde ba memi système ba drapeau boli misanga ba miso système ba drapeau na église. Ça biloko système magie juif non? Kotia ba drapeau te eza papa révélation eza maman na état nzambe eza eza c'est mona te ezaki ezaki condition ba pesaki gouvernement nde imposaki église tant ministre ya justice atelemaki bakanga ba église imposaki ba église pour na identifier église ya RDC faut sa drapeau et sans le savoir bazo initier bango na kata magie. Ça dit tous les églises nyonso ba tchezi ba drapeau ça dit ba koti na magie. Ma misusu ba sala na ignorance. Ba yebi lo ba sala te, c'est pour ça que Yesu ba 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 vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Azo adorer biloko ya yebi te. Azo sala biloko ya yebi te. Non mon ayeki ayi pa collègue na yoki pasteur na ganga cri moko boye. Ye pa ye bon ndete na musique chrétien. Oh sakazu sakazu elobi nini? Yo boye na église bino sakazu sakazu. Elobi nini? Eh rakibiri kibiri elobi nini? E alliance akenda osala yango yo oyebi. Yo mpo oyo olokoti na yango yo oye. Nde okipa nini ndeko no prophète aoteya obi pasteur okuti système moko osala yo wana nini révélation nango. Nzambe akopesa mpe révélation ma pesa yango yo te. Akokota mpe na magie. Yo komi serviteur sans yo moko ozala ba initio mais yo komi des serviteur na kati kuna. O servir diable sans oyeba. Ndeti na ndeko moko boye nalingaki mingi ma servir Satan sans yeba. Nani? Na otanga kombo te. Ah, ndeko moko nasepela nde mingi. Ah, bon, abundisaki ba, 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 pasteur Moïse Mbiye. Bon, nalobi te pasteur Moïse Mbiye, ah, ngai nasambelaka na esika moko te. Nasala na prière moko moko esika na ye te mpo nayeba état d'âme na ye. Nalobi mpe te ke aza esika bino bokanisa azali, nalobi mpe te ke aza mpe te. Soki alingaka amonaki ke azalaki na ba preuve, fallait aluka ye na coulisse. Ke aleka na etando ye, ke aloba ngo. Nzoka azolona incrédulité par mitema bato. Paul akanisaki azo servir Nzambe. Tango akobeta ba chrétien. Parce que ano respecter loi mosaïque. Ya kanisaki azo servir Nzambe, nzoka ano servir Nzambe te, ao combattre Christ. Frère wana bazo combattre église sans ayeba parce que un na kata média wana ba musulman bazolanda ye, ba bouddhiste bazolanda ye, ba païen bazolanda ye, ba athée bazolanda ye, azolona incrédulité na kata mitema bato. Mais heureusement que Nzambe na liste ya ba baeli au perdre ta moko te. Parce que Yesu abaka abi sauf fils à perdition. Il y a aussi des serviteurs ba prédestinés déjà ata leur été Yesu aucun affaire. Merci beaucoup. Mais je crois voilà message oyo landana na yambaki eh, mon invité na kombo ya prophète Josué. Ah, il a parlé des choses oyo nayebi te on dirait ekomi eloko moko ya temps moko na chaîne na biso to na CTV hein. Tema ya chaîne moko chrétien 100% Jésus biso tokotisaka Yesu nde atomamaka awa eza ridi te namoni on dirait c'est un message moko nzambe akomi maintenant kopesa eh, on dirait nzambe yango opesa eh, eloko mona na ba est ce que mutu oyo aza mutu oyo interprétaka film ya Nigeria akokoma mpe évangéliste apôtre prophète akokoma mpe est ce que bakomaka timote alobi baoyo baza koaspire baza koaspire koaspire nasepelaka na eloko nakoma nasala nde batiela bango bacondition mais na Ephésiens 4 baaspira te nzambe nde azwa bango asala bango omona réponse ya Jérémie abi ntango nano ozalaki informe si naponaki yo na etangi yo déjà bakomaka te bazalaka déjà mais eza affaire ya temps mpo eloko wana se manifester. Très bien. Je crois, dernière question, peut-être on a chuté parce que lelo eza terrible. Pourquoi bitumba entre ba pasteur na ba pasteur na kati ya média ba journaliste ba, ba juste chrétien ba mobundisa ba pasteur pourquoi kaka ba chrétien to, donc bitumba ekomi entre droit de réponse eza dia nini eza abomination te to ezalaka nini au juste nyonso eleka kaka na écran nyonso eleka kaka na baeglise bainjecte na baeglise eh, oyo asali boye oyo asali boye oyo asali boye eza nini au juste eza nini parmi basigne majeur attente de la fin eza biloko parce que nauta oyebisa oyo diable ana personne adiminue nombre parce que vosala nini azwi va moko asopi na kati église na bachrétien oyo bazalaki baramasi babongola bango mitema te par formalité akoma pasteur na baerreur mpe bavie na biso crise ya baserviteur na église akomisaka frère wana tellement zele ebele frère wana aganyaka bato yaka na bango église akomisa évangéliste nde bato wana lelo lokola zele esilaka aluka sikoyo support mpo ezipa zele wana nde bato wana bakomotisa mbilinga mbilinga na kati église baa mpe na parmi bavie baza mpe baza mpe babengama te baza mpe tobengama bavie lelo me babengama te biso babenga bakongo tobengama kingolo kingolo na kinzunzu kaka na misala pasteur soki bon na prouve yango vie moko boye ana bandal parce que nzambe ayebisi Jérémie abi nabengi yo naponi yo mpe natie liloba na kati nokende oloba parce que vie wana ateyaka nini mpo ana liloba te nabengaki ana message te mosusu na ngaba eh, lokola asala bambongo na ye asala église mais ye abengisaka pasteur libanda apesi bambongo bateya do église nete église na ye efonctionnaka par rapport ya pasteur ya libanda do église na ye nayebaka te ti lelo ekoki mpe ezalaka nango te wapi na lare na yo ezalaka déjà eza déjà ayebisi Simon le magicien ayebisi Paul tekelanga onction nde bavio baye na mbongo na bango na kati ya ministère abengi bapasteur aosomba nde makabo na bango yo yaka te lelo na opesi mbongo transport na yo donc odépendre na mbongo mabonza te kodépendre na mbongo mabonza te parce que mbongo ya ye moko ya visionnaire eza nini ya na poche pasteur moko boye bon alo pasteur azalaki militaire azalaki militaire azalaki chargé ya sécurité ya ex président toleka azalaki collaborateur ya pasteur parce que amoni ke pasteur visionnaire comprendre que collaborateur biloko bando ela ngai oyo ezokokana te na vision na ngai e collaborateur akei azali na mbongo ebele akatongi église ya monene église ya étage batia karo ebele bala alati eloko oyo basango likolo awa na mutu awa awa azwi sene te kulusu amibengi pasteur mais yoka ye na monoko message eza te message eza te aopesa nini ye aocommunike kufa aocommunike kufa nde bato basemasi oyo diable esi aloni bango na kati ya église baza déjà comment toza na bango déjà elongo bon lokola to na droit ya kovuza bango te fo totika bakola esika moko kolo elanga akoya kobuka bango toza na bango mpe mosusu babenga bango bavie bakulutu baza baa na kati abable te. En tout cas, tu revenir à l'homme de Dieu. Naobeta so c'était le 3 octobre tokuta so na Sortie officielle ya mama na biso Immaculée Omaji na album ezali Yesu elonga na nga le 3 octobre, le 3 octobre, le 3 octobre. En tout cas, boya ebele partout, partout, États-Unis, partout, bozala wana. Nzambe ya lola kozanga te kopambola bino, vraiment azanga te kopambola bino. Je crois tokomi na suka notre émission na biso moko ya lelo. Toyambaki un homme de Dieu na kombo ya David Kapongo, azalaki évangéliste, aza évangéliste, c'est un chantre de l'Éternel. Bozwa na facette mpe ya koyemba. En tout cas, bozala jamais déçu. Eh, clip na ye, je crois tokozwa yango na Francis akoexpliquer biso, puis tokozwa na live, tozala baémission to eza plateau ya adoration. Tokozwa une émission na bokoyoka ye ndenge, parce que biso banouveauté ya biso totambolaka tambolaka. Je crois bato basepeli na émission. Bopesa mama na biso Anna Kalambai, mwasi ya mokonzi, évangéliste international, beaucoup de respect place ozali. Papa Carlos Kalambai, hein, le gardien du temple, que Dieu vous bénisse beaucoup. Eh, nabosani tako une fois na kombo ya Claudia Panzu Panzu ba Claudia, Dieu merci. Fanny, nabosani te. Bana nyonso ya poto, mama Gisèle, mama, papa Géri, Nzambe apambola bana nyonso, bana oyo ya poto oyo yanga. L'Éternel Dieu vous bénisse beaucoup. Tokomi presque na suka, mais nazozile micro, quelques salutations ya 5 6 personnes, numéro na contact, et deuxième émission de ce que tokozwa ye na facette ya chantre de l'Éternel. Merci. Merci. Avant napesa numéro na ye, na senga excuse na bato oyo nazokisi déjà motema. Nayebi ke bopesanga deya baconseil na ndako, oloba mikolo oyo aza mwana moke. Bon, ah, naye na façade ya chantre te, naye vana na façade ya serviteur de Dieu. Bazalaka mokolo ya Bible te. Ah, bazalaka mokolo na nga na age, bazalaka mokolo na nga na boulot, parce que bandaki mosala avant, mais bazalaka mokolo ya Bible te. Natie maboko mpa na bango te. Na yekola ya David na kati kaka kitendi elamba, mais naboko boma Saul. Ah, donc natie maboko te na bare bango, parce que nakoboma te, baza na mafuta. Ah, akotikala wana miso esi ekufi. Nzambe aolobela lisusu te, ye moto akoexpliquer nga ke fo zonga lisusu pembe na arche wana. Soki abengi yo cette fois-ci, oyebisi ke mais voici. Mais Nzambe alobelaka esu te. Ah, bavieux bacomprendre ke balala pongi, baluta ndoto, bayela bajeune énergie wana, bana révélation apesaka peuple de Dieu. Balala vraiment, ah, balala bapongi vraiment. Babokolala, yomoni bitumba oyo esalama yo, babokolala yango, moni baobomana. Soki balalaki pongi, batikelaki bajeune batravailler, makambo elinga okoma te. Babokolala, bakomi sikoyo na mposa barécupérer baretard ya vie, nde bakomi koluka baintérêt personnel. Yango moni bapesaki mbongo osomba lupango ya RC, nde vie wana récupérer yango, atiango na poche na ye. To revenir nango. Donc Nzambe apambola bino, nasepe bino olandi ngai. Merci na bana na ngai, merci na Francine Vise de tous les jours, de tout le temps, merci na Dafsi Kapombo Davnes, surtout nazangisi te Aurélie Molaja na Belgique. Nzambe apambola yo. Tina Dekombe na États-Unis, yo moto olanda ngai, nasepe na makasi. Mama Zoé Amuri, bapaster ya Ngalema, Nzambe apambola bino. Na otanga bakombo te. Bino nyonso, Nzambe apambola bino. Nalingaka bino mingi, na bao balingaka nga te, na bao balingaka ngai, Nzambe apambola bino. Numéro na ngai ezali 089 91 56 947, étoile 243 89 91 56 947. Nzambe alola apambola bino. Merci beaucoup. Nzambe alola apambola bino. Wana ezali dernière na biso mpe émission na biso. Tosuki lelo boye. Je crois bosepeli mingi avec beaucoup de révélations avec un homme de Dieu. Vraiment, il a beaucoup, il a beaucoup, il a beaucoup parlé. Abi akati kaka elamba ya Saul abo oboma ye, parce que mafuta eza. L'homme de Dieu moko alobaki na émission précédente, abai na biso, alobi babomaka Saul te parce que ape ouais. Donc ndi babiloko ezotutana tutana. Je crois bomesana ni mwa mingi, tolobaka ba vérité, rien que la vérité. Et soki Yesu azongi te, kaka na tolo na se oyo, tokorevenir encore na bango, parce que bango bayoka ba bango batikali kwa bapasteur oyo to bakotravailler mwa mingi. S'il y a des choses à parler, que l'Éternel Dieu vous bénisse beaucoup. Bye.